Esprit tout cette puissant. Everybody listen to me. Créateur de toutes choses et de tout esprit. À toi les gloires et les honneurs, les louanges et les adorations, les puissances et les forces. Oh, Lumbe Lumbe. Oh, ezali prophétie. Il y a tant de vengeance. Tosa mongongo na nzambe mokili. Tosa mongongo na nzambe. Boyoka message. Il y a tant de la fin. Paye à débit à temps. Pona bato mabe. Pe bato malamu. Hey, oyo nde moto. Oyo nde mai. Oyo nde mopepe. Esangani ekomi molunge. Yango tobengi Lumbe Lumbe. Mwete mwete. Réchauffement climatique au Congo. Mokola suka ekozala somo mingi. Bato ya loi ya Moïse ekozala somo mingi. Lokola Pharaon suka ekozala somo mingi. Vengeance kanga bango. Pona nini oyoka kate Kore datambira bakutanaki na Lumbe Lumbe mpe mwete mwete. Yo pona nini oyoka kate yo ezala na temps ya grâce. Ananias na Safira na Elimas les magiciens bakutanaki na Lumbe Lumbe. Yo awa pe na vengeance. Mwana na mwana benda yo mpe ya mikebisi. Kasi bana na Nzambe bozala tranquille. Boza na problème na moto te. Mokola suka ekozala na Afrika. Mokola suka ekozala na Europa. Mokola suka ekozala na Amerika. Lokola oboyaki conseil yo bunda sikoyo. Mwete mwete. Bunda na moto. Lumbe lumbe mama. Mwete mwete. Na mai yo. Lumbe lumbe mama. Mwete mwete. Pena mopepe. Kangaba. Lumbe lumbe mama. Mwete mwete. Bien aimé fongola motema na yo. Changer position. Mokola suka ekozala na bandoki. Mokola suka ekozala na barishe. Mokola suka makambo ye mabe. Politique. Mokile chauffé. Yo. Lumbe lumbe mama. Mwete mwete. Lumbe lumbe mama. Merci éternel. Mwete mwete. Yo. Lumbe lumbe mama. Mwete mwete. Merci mon père. Sereba. Lumbe lumbe mama. Mwete mwete. Merci esprit tout cette puissant. Mama. Mwete mwete. Mutu na libaya ya jugement. Omoni esika tokomi. Mokola suka ekozala na lifelo. Mokola suka ekozala na lifelo. Mokola suka ekozala na lifelo. Yo. Yo. Mokola suka ekozala na eglize.
Mokola suka ekozala na église. Armée à justice. Ekozala na église. Et si Ekiti. Yo. À mettre fin. Na makambo nyonso. Tuna bango. Venger bango. Juger bango. Les jours Vengeance kanga de bango. l'Éternel. Vengeance kanga bango. Les jours de mon Père. Aujourd'hui, Tuna bango. c'est le jour de vengeance. Oko échappé ndenge nini ndeko na ngai. Tolobaki banda kala. Oboya ekoyokela biso. Tala sikoyo. Mokolo ezali ekozala somo mingi. Mokolo ezali ekozala na Kinshasa. Mokolo ezali ekozala na Katanga. Okokimela Mokolo wapi? ezali ekozala Na est, ouest, to nord, Mokolo ezali to na sud. ekozala na Kasai. en Afrique baby. Yo. Luc chapitre 18, toyebi yango mingi malamu me tokotanga na ntongo na lelo po esunga biso na mwa quelque chose ya motuya. Luc chapitre 18, tobadi à partir du premier verset. Jésus leur adressa une parabole pour montrer qu'il faut toujours prier et ne point se relâcher. Il dit, il y avait dans une ville un juge qui ne craignait point Dieu et qui n'avait d'égard pour personne. Il y avait aussi dans cette ville une veuve qui venait lui dire, fais-moi justice de ma partie adverse. Pendant longtemps, il refusa. Mais ensuite, il dit en lui-même, quoique je ne craigne point Dieu et que je n'ai d'égard pour personne, néanmoins, parce que cette veuve m'importune, je lui ferai justice afin qu'elle ne vienne pas sans cesse me rompre la tête. Le Seigneur ajouta, entendez ce que dit le juge unique. Et Dieu ne fera-t-il pas justice à ses élus qui crient à lui jour et nuit, et tardera-t-il à leur égard? Amen. Amen. Seigneur, te prie merci parce que Zamala, Mokota Kokani na yo, Yolobaki, ton peuple sera enseigné par toi-même. Zambetika ete yoteya bana na yo, nanzela ya moumbo na yo. Nazali kaka simple instrument otelimisi. Oyo bango bazozela ezokuta na ngate mezokuta epai na nzambe na bomoi. Sala pote moko na moko asungama azwa eyano poto zali nzambe biyano na kombo na Yesu. Amen. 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 Balingami bazorelate biso lisolo ya juge unique abangaka nzambe te pe azalaka ne na somo na moto te. Pe bazolobela biso susu likambo ya veuve, c'est-à-dire na mboka wana ezalaki na deux personnes oyo bazotalisa biso moko na moko lolenge ya azali. Juge wana balobi azali juge unique et eloko ekamusaka nga Bible lobi bien ke abangaka nzambe te, atosaka nzambe te. Pe azalaka, c'est-à-dire ceux qui montent azotosa nzambe te akozala ne pe na somo na moto te, akozala pe na somo likambo ya moto te. Et curieusement veuve oyo na kati ya mboka na zwi problème, mais problème veuve azwi dossier na ye ezokende kokweya na maboko ya juge ya ndenge wana. Allez-y comprendre, une veuve et dossier na ye ekende kokweya na maboko ya juge unique
oya banga kanzambe te, oya tosaka batu te, oya paza na sina somo na batu te. Siko ngana yoto kanisa dossier ya veuve wana ekozala ndenge nini. Alléluia. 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 Bien-aimé. Mais moi si oyo tango ayoki ke problème na ye ekwei na maboko ya juge wana, moi si oyo azalaki déterminé. Amen. Alléluia. Amen. Et lelo tolingi toloba ete moi sona lobi nazokende epa ya juge. Et moi sona kokende pa ya juge azalaki kokende pona bikenda kenda te, azalaki na bit. Alléluia. Ndenge yo pe oyaka na tongo, oyaka na prière, oyaka na bit. Eza boyete. Ye bit na ye ezalaki ba traiter ka na ye contre ba adversaire na ye. Mais yo na tongo na lelo na ye bite olingi nzamba traiter ka nini. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Ye ezalaki dossier ya ka divers. Et problème ango Bible détaillé. Mais ya yo peut-être yo moko yebiki soki nazoluka nzambe eza pona likambo songolo. Soki nalobi na kota mabondeli eza pona citation songolo. Soko lobi ete na kutana na musali na nzambe oyebi nini etindi okutana na musali na nzambe. Bien-aimé mama oyo malgré ayokaki ke juge wana ba qualité na ye, mais maman oyo azalaki na confiance. Ayebi ke lokola ngai naza na raison malgré ba titre ba pesa, malgré ba qualité na ye, mais pona likambo nanga amata kita alinga linga te soki ya ba mususu boya, mais oyanga malgré veuve, mais na lobi tango nazokende naza déterminé yanga likambo fasa akata ya yango. Alléluia. Alléluia. Fou akata yango. Et Bible lobi soko tangi basolo ba ete Bible lobi likambo yango ewumelaki. Bible lobi pendant longtemps, dans verset 4, il y a le chapitre 18, pendant longtemps il refusa, mais ensuite il dit en lui-même, quoique je ne crains point Dieu et que je n'ai garde pour personne, néanmoins, parce que cette veuve m'importune, je lui ferai justice afin qu'elle ne vienne pas sans cesse me rompre la tête. Atako na banga kanzambe te, atako na tosaka na nga batu te, me likambo ya mwasi oyo ekomi kochanga bulu yeke. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé, mama oyo azalaki déterminé. Ok, soko tangi na Bible tango baso benga veuve, c'est-à-dire veuve aza muto azanga soutien. Aza comme un délaissé, abandonné. Yango mona Bible zolo bake, nzamba zolo ba je suis le défenseur des veuves. Bien-aimé, muto ayebi kaza na raison na likambo na ye, soki likambo na yo yebi koza na raison kozonga sima te, quel que soit bitumba ngo atandengini. Parce que muto azalaka na raison, nzamba azalaka sima na ye. Alléluia. Alléluia. Et cette femme savait que Dieu est derrière moi. Nzamba kokota makambu nanga. Pe ayeba ki tangu nazokende po asala justice ya likambu nanga. Mais lelo bato ebele même bazokende église, ayebelo bazoke salate. Mutake église olia kende lukanzambe na ba problème za nango mutake église akekota na ba groupe. Ya kofinga, ya kotonga, ya kosala makambo kiliki. E yango na somona makambo mususu na kati na église to umeli memoye to zwabiano ezate. Ezate balingami. Mais maman oyo azalaki femme de foi. Balingami na makambo ya nzambe, na koluka nzambe soki kondima ezali te okokoka te.
Soko oza na kondima te ndeko na ngai na makambo ya Nzambe okokoka te. Bible elobi ke mama wana awumelaki ntango molayi me juge wana azali korefuze. Azalaki koboya. Me mama wana ayebaki kati na ye oyo azali. Ayebi ke ngai elongo na Nzambe na kolonga. Balingami, soko ye koluka likambo na yo epai na Nzambe, banguna bazobundisa yo. Soko yebi ke Nzambe aza sima na yo kobanga eloko. Quelle que soit la durée de la nuit, le jour finira à apparaître. Alléluia. Alléluia. Est-ce qu'on peut la Nzambe maboko te? Alobi na keyi soki akoboma aboma nga pona likambo na nga. Soki akokangisa akangisa nga. Nyonso akosala asala. Me loko nga na yebi amata akita likambo na nga fo ezwa solution. E Bible lobi sima ya kotingama ya mama wana aye komelobela kati na ye. Malamu ataku tunabanga Nzambe te. Ataku tunazalaka na somo ya batu te. Me amwe po na mama oyo nakata likambo ne watika kotungisa nga. Ponoki te akoya kokata nga mutu akobelisa nga mutu. Bien aimé na problème na yo kolemba te na kolukelo ya Yesu masi. Alléluia. Alléluia. Kolemba te na koluka Yesu Masia. E Yesu azoloba soki juge wana ayebaki kokata likambo ya mama veuve boni Nzambe azanga kokata makambo ya bayengebe. Alléluia. Lelo tozo sambela me mutu azondima te kaza moyengebe. Même ata makambo mingi ezoleka na mboka na biso ete yaki mukambe. Makambo mususu soki ezoleka biso eloba bato basala publicité ke énergie ezoleka biso kaka boye parce que kobanga tobiyebi ba oto zalité. Devant mutu oyo une veuve sans force, sans appui. Malobi lokola dossier nanga Nzamba permettre kweya na maboko na ye soka yoka basi ya sango te turo akoyoka nga na sango. Alléluia. Balinga mitelema na prière bandoki bayoka sango. Alléluia. Alléluia. Telema la prière malade wana eyoka sango. Telema la prière voyage wana eyoka sango. Telema la prière chômage wana eyoka sango. Telema la prière libala wana eyoka sango. Alléluia. Amen. Alobi akoyoka. Azalaki déterminé. Et ce que mutu azalaka déterminé, azalaki pe na confiance na ye moko. Azalaki na confiance na ye moko, azalaki na confiance ya Nzambe. Parce que mutu azabo sembo te akoki kokende ko déclarer victoire na yete. Soki lelo même mokonzi oyo babotola ki victoire. Soka zo déclarer ngo parce que yebitina. Parce que ça na raison. Mutu aza na raison te akangaka monoko. Mais mutu aza na raison pour na likambo na moya kanga monoko ezate. Pour na santé na yo aza na raison ya kozala na bonne santé. Ceux qui malades so umela ko kanga monoko te. Alléluia. Problème ya bana zo marché te maman papa ko kanga monoko te. Oza na plein droit ya ko vivre en bonne santé, ya ko vivre na kimia. Eloko nino yo sala poete yo nyoko makakaka. Lelo bato mingi bapesa citation ne koma ya famille na biso. Biso ezalaka kaka bongo. Maladi wana eza libota na biso. Eza ya libota na bino bien sûr, mais mutu na mutu abota mwana mukolo na yi. Alléluia. Tokoza la libumu moko, mais mutu na mutu azana ndengo Nzamba tindi na moki. Leki nanga azayanga toza makila moko.
me makambo nzambe akosala nanga akosala ngo te na leki nanga yaya nanga toza makila moko me makambo nzambe akosala na yaya nanga akosala ngo te na nga na zanga ye paza loba nga na zanga ye paza Alléluia. Est-ce que vous avez la souke ngana zanga? Loba lisu ngana zanga. Ngana zanga. Oyo yangai. Eko ratete. Balinga. Balinga te. Eko monana. Nako simba. Solution. Eko pesa melanga. Ponzambe nangai. Asa sima nangai. Est-ce qu'on dit mi yango? Est-ce qu'on dit mi yango? Est-ce qu'on dit mi yango? Et salamela yo. Oh Jésus. Tout ça a confiance dans ça. L'homme peut te décevoir, mais Dieu ne déçoit jamais. Le seul qui ne déçoit jamais, c'est Dieu. Ayebaki ke ngana zo kende na ke koluka pora likamo solution ya likamo nanga. Est-ce que yo ndimi ke tongo na lelo oye koluka solution? Est-ce que ça na kondima nzamba ko peso solution? Amen. Tala oyebike mwasi oyo komitala kanenge yo zalite metala nzambe oyo zosa ozosalela soko mitali yo eloko moko te metala nzambe tobengaka ye le Dieu tout puissant, l'esprit tout puissant. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé et maman oyo azalaki na confiance. Et mutu azalaka na confiance azalaka déterminé. Mutu azalaka déterminé même si rien ne marche azalaka na persévérance. Et la persévérance paye. Persévérance futaka. Balingami mutu takosa yo. Persévérer. Yikampiko. Mama oya ke premier jour, Jiji Niko na refusé. Loko les alaki parquet, azakola la ta zongi. Bwena nzela zakolobela, lelo ta okati te lobo komona ngana tongo. Aye lisusu na tongo akati ta lobi ngana kolemba te. Soki na kozanga mbonga transport ata makolo na kobe. Me batu boni église za a 0 mètre. Pona problème na yazo koka kokende koluka nzambe te. C'est anormal. Senga aya na église yake kota loge. Nana yebiso ke loge futa. Loge déception na déception. Mais nzambe bien-aimé, même ato yako zalaki mabe, na bolingo ya sanango akoyamba yo akobongisa yo. Alléluia. Alléluia. Akobongisa yo pesi mabongisi yo apesi oyo ozoluka. Me batu balingi nzambe te. Batu balingi nzambe te. Persévérer dans la prière. Attache-toi à Dieu. Confiez-vous au serviteur que l'Éternel a établi. Les lois comme minimiser même les serviteurs yanzambe. Aucun des Chroniques 20, confiez-vous à l'Éternel, vous serez affermis et à ces prophètes vous réussir. Tala, yana ba réussite musu pour s'en sortir et zo sengos à la guider par les serviteurs de Dieu. Alléluia. Alléluia. Est-ce que son dit malilo bananzambe? Zala malamu na bakambi oya solo parce que tant on peut dérapage comme makasi. Veuve oya yebaki qui na parqué kuna ndebisika bakokata likambo nanga. Likambo ne loko leza na parqué ake na parqué. Mais lelo likambo ya mutu ko mona za na solution za na église mutu ake ndenge na lobi ake bipai mususu. Ake luka bisika bakokange
singa akebisika bakosombisa ye mungwa balingami bato bazoteka na baji pour mutu azwa solution batekeli eji mpe mutu asombi ji $5 ji $10 apesi me mutu wana tala offrande atiaka na église mama oyo malgré veuve ye azalaki alobi nde nazokende mpo nazwa solution soki oye na église oye na kondima ke mpo nazwa solution okozwa mpe solution mpo na nini parce que bible ezoloba na Hébreux 11:6 alobi sans la foi qu'il est impossible de lui être agréable. Or que celui qui s'approche de Dieu croit d'abord que Dieu existe. Nzamba mona nakate. Mais eloko evandisi biso zali kondima. Tokola tolakisi kondima nzamba sepeli. Lokola nzamba sepela kosala na kufuta yo. Lifuta nzamba ezali apesa solution na likamona. Tika nzamba peso solution. Tika nzamba fongolelo banzela. Tika nzamba kangola yo. Tika nzamba sekisa yo. Tika nzamba sala pweto lo yembo sike yemba na munoko na. Tika saison ekoleka te koyemba lo yembo sika. Eza na mutu moko yemba lo yembo sika. Alléluia. Okoloba nzamba papa Charles asali ya mi. Eso sondima yango. Eso sondima yango. Betela ye maboko makasi. Oh Jésus. Bien-aimé, azalaki ferme, azalaki déterminé. Azalaki déterminé na problème na ye. Et puis loko eza wana mama wana conscience esalaki kati na ye. Bato ebele azomona ne makambo ezomarche te me avanda na ye kaka. Azolela na ye kaka. Azolela na ye kaka enga ye biso ye te tangu ya kolela isi eleka. Ekomi tangu ya molimo mosa asala musala na ye. Akota kabisika mutako kota te. Asimba ko maboko muteko simba te. Aniata kabisika matambi muteko niata te. Akutana kana bato bazoko empêcher yo kutana na bango mais cet esprit akutana na bango. Ba o batika kama kamba bana na nzambe te bazosala ni bazotika ya tika cet esprit akota na musala. Akota na banzela na yo. Akota na ndaku na yo. Akota na libala na yo. Akota na misala na yo. Akota na santé na yo. Oyo nyosa kokuta mabe apikola ya. Au nom de Jésus. Azalaki déterminé. Ndenge na wetsikoloba. Bandeko boyereta totangi na Luc chapitre 18. Histoire ya juge unique. Kuna bazoyebisa biso na mboka moko bato mibale. Ezalaki na juge musambisi moko. Bible lobi abanga kanzambe te. Webi ke soki mutu abanga nzambe te za vrai impoli. Impoli please. Nzambo banga nzambe te mutu asala yo. Mutu asope ma olamuki olobi me Bible lobi abanga kane nzambe te. Abanga kanzambe te me mukolona mwana nzambe abangisaki tika banguna na yo babanga. Na bitika mbula obangisa banguna na yo. Tika mbula ndaku na ibangisa banguna na yo. Tika mbula oba prière na ibangisa banguna na. Est-ce qu'on dit que banguna no banga na prière? Tout à tolo lo ba prière na yo bangisa banguna na. Lo bango mbala misato. Amen, Amen. Bible lobi mama wana dossier na yeke koko ya pekuna. Na banza mukolo fefa na kwa ke dossier no eza na maboko ya shishi niki na banza simba ki mutu. Mais malgré oye komela kiye alobite il faut affronter likambo. Balingami
tokomi na tango ya affrontement ochenga pe na obeleli ya yo nzambe nga pe na beleli yanga nzambe toza na temps ya Carmel parce que tokomi na temps ya vent. Est-ce que vous avez dit que ta vengeance? Carmel les alaki ta ya kosekisa minu te. Opakola mafuta. Ta ya kopakola mafuta si ele. Ekomi tango mekinga pe na olobinga pe na obundisi nga pe na bundisi total sikona na kolo. Pour Bible le dit celui qui est en nous est plus grand que celui qui est dans les mondes. Nzambaza katina yo asamunene koleka o asana mokili o. C'est-à-dire, juge unique, l'homme qui ne craint pas Dieu, c'est-à-dire, c'est symbolisé, c'est Satan le diable. Ce n'est que lui qui ne craint pas Dieu. Malgré démonstration, basala ye na lola, babouaka ye, metti le loi tikala impoli. Kobanga te devant ba problème. Parce que mouton dimela azana nguya. Balingami tangu Yesu azolo bake na kei na kotika bino bana bitikete na kotindela bino musunge eza silogante ezali makambo ya solo mama o ya kei tanke veuve aloba Jésus-Wana lobi jamais aloba Jésus-Wana jamais balingami webike ce qu'on met au côté na muzindo Juge wana etaka banga nzambe tazalaki na pouvoir ko yebisa basoda bozwa mama na bobwake na kasho. Eza boyede. Ke bozwa ye bobwaka ye na kasho lokola zalaki veuve mutu ba kolobela ye azate. Mais akokaki ko sala ngote ponani. Parce que zalaki na vérité. Jésus a dit, je suis le chemin, la vérité et la vie. Ce que vous avez la vérité, vous pouvez triompher. Ce que vous avez la vérité, victoire, c'est certain. Alléluia. Et pour nous qui nous chité, biloko nino esalaki ke mama oy. Eloko aliboso azalaki déterminé. Ayebaki eloko azoke ne sala na parke. Mingi nena utokoloba bayaka na église bayebi eloko bayaka kosala te. Si na yoka mutu ake kosambela aza na ba problème mais ye nzoka tiaka kaka matoi na moninga ndenge asambelaka abima ndenga banda osambele na église mutu na mutu akipe ya ye sopa motema na yo liboso ya nzambe na bo moya. Alléluia. Kocha matoi na prière moninga te yaza na problème na ye yo poza na problème na yo biso nyoso te ko lukaso solution et ayeba ke loko ke sala pe ayebi sika azokenda kozala ndenge ni attitude ne kozala ndenge ni yo devant ba yeni na yo ozala ka ndenge ni azalaki kolenga te azalaki na confiance, azalaki déterminé, mais a persévéraki. A persévéraki. Bien aimé, a persévéraki. Azalaki na confiance, azalaki déterminé. Bien-aimé, azalaki femme de foi. Yango komona kuna Yesu azo tuna mutuna yango na kosukisa. Psaume 37 verset 5 ezoloba boye. Recommande ton sort à l'Éternel, mets à lui ta confiance et il agira. Yebisa nzambe makambo na yo pe tiela ye motema ye akosala nini akosala. Orke mutu akotiela nzambe motema za mutu asana kondima.
Yango alobi na hébreu que sans la foi qu'il est impossible de lui être agréable. Ce qui kondima ezali te moye pe to sepelisa nzambe ezate. Nzoka nde bato bazo pusa na liboso na nzambe sengeli bayeba ke nzambe aza pe azali mofuti ya ba oba lukaka ye. Olingo linga te soko yo koluka nzambe na motema moko nzambe ya papa shala kufuta déplacement na yo saleza ya pamba te. À moins qu'on soit incrédule. Azalaki na confiance, azalaki femme de foi. Puis azalaki déterminée. Ayebaki te mon colonie, bakokata likambo na ye. Mais ayebaki kati na ye ke nzambonga na zana ye akosuka toujours na kokata likambo. Tozwi kaka 18 wana. Alléluia. Est-ce que tu peux te lancer même à vous? Yokana verset 8. Tobani na verset 7. Et Dieu ne fera-t-il, le Seigneur ajouta, attendez ce que dit le juge unique. Et que Dieu ne fera-t-il pas justice à ses élus qui crient à lui jour et nuit? Est-ce que Nzambe boyoka maloba oyo juge unique alobi pona likambo ya mama veuve oyo? Alobi balamu na kata likambo ya mama oyo parce que dérangement leki pona tika la kimia. Na kata likambo na epa ya kotungisa nga lisusu te. Yesu alobi boyoki makamu mutu abanga Nzambe te alobi soki ye alobi bongo boni Nzambe apesa biyano te na baponami naye. Alléluia. Alléluia. Yango Yesu abanda koloba si tu crois tu verras la gloire de soko ndimo moninke mona Nzambe soko ndimi pete mwa mona yango. Na verset 8 azoloba boye. Je vous l'ai dit, il leur fera promptement justice. Mais quand le Fils de l'homme viendra, trouvera-t-il la foi sur la terre? Akosala bosembo, est-ce que tangu mwana na mutu akoya akokuta kondima? E kondima kaka te siloka ya kondima, non. Kondima na misala na yango. Pour apôtre Jacques azoloba, la foi sans œuvre est une foi morte. Kondima ezangi misala eza kondima ya kokufa. C'est-à-dire cette femme alakisi kondima na ye mais a posé acte alobi na sana kondima nzamba za simananga mengala ye lelo fara ya fara. Alléluia. Lelo fara akoyoka monoko na ngai. Enzamba za kati nanga akotushe motema na ye mutu aseda kata kosala nini ase tika batu nyonso batelemela yo basede. Amen. Oyo nyonso telemela yo sede. Amen. Souffrance nyonso telemela yo sede. Difficulté nyonso telemela yo sede. Problème nyonso telemela yo sede. Est-ce qu'on ndimi yango? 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 Banda kobeta maboko, banda kotonda Nzambe, banda kokumisa ye, zala na kondima ete, oyo problème nyot, oyo telemaki, ezo cede, kende kobondela Nzambe, ozo beta maboko, ozo continuer, beta maboko, kende ko déclarer, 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 beta maboko, na mwango ngepese melio, beta maboko, banda ko déclarer, oh Nzambe la rose, oh kolo na bika, na tondi yo, na tongo na lelo, na kumisi yo, na sanjoli yo, na netoli yo, oh Nzambe, oh bongi na loku, papa merci, papa merci, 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 parce que Zamara, na kumisi. Telema bisiko zali, telema. Tala, maman wane tanke veuve. Oyo mutu aza sans appui. Même atapu ya bato ezalaki te, mais ayebi appui moko eleki ya bato. Azalaki déterminé. Ozo landanga sima maloba na koloba.
Nkolo Yesu. Nandimela yo. Naza mwana na yo. Na telemi. Na kombo na yo. Makambo nyonso. Oye telema. Oye resistaka. Na vi na ngai. Lokola jijiniki. Asedaki. Na problème ya veuve oyo. Citation nyonso. Oye ninga na kate. Na vi na ngai. Na libota na ngai. Na tongo na lelo. Nazo ningisa yango. Nazo ningisa yango. Nazo ningisa yango. Nazo ningisa yango. Kende kobeta maboko banda ko déclarer na kombo. Déclarer, que Dieu peut déclarer, que Dieu peut déclarer, Bible lobby, résister au diable, il fuira loin de vous. Jésus n'y a pas symboliser diable. Mais le coup la veuve oyo azalaki déterminé azalaki na nzambe jiji wana sedaki ozo déclarer problème nyonso nga ko céder te ko banda journée lelo nzambe ya papa Charles asalaki es problème ale sala nini et céder beta maboko na kombo na ye banda ko déclarer Recevez, problème humain, la ministère, la santé, et tellement, et dans recevez, quel est pour déclarer, quel est pour déclarer, recevez, Tala David azoye bisa Goliath. Yo oyena epena javelo. Menga na soya na kombo na Yahweh nzambe. Ozo déclarer ceux qui malades, ozo loba au nom de Jésus malade pakata. N'évitez problème nini. Na kope sa sije wana metamsu na tombe na likambo za na ngote. Mais yo moko zoloba citation o elutini yo lukanzambe pesa yango mitindo et libéré au nom de banda kometa maboko. Na kombo na Yesu. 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 Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Yoka fotokeloso. Jijiniki ezana ba dossier mususu. Ti azokata dossier ya mama wana ba dossier mususu avandela ngo. Me ya mama wana dossier wana ebima na sa kita chango na mesa. Ozolo ba dossier na nga ba mataba kita fo ba traiter ya banda ko déclarer na kombo na yo.
Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Tenez que déclarer. Dossier la yo. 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 Ça va traiter en eau. On va traiter en eau. On va traiter en eau. La combo la yo. La combo la yo. Bien-aimé, Nzambo Papa Charles Ateyaka, azali Nzambe ya facilité. Azape Nzambe ya possibilité. Oyo nyonso mona kikeza difficile. Malgré problème ya mama wana ezalaki na mutu mutema makasi. Eumelaki, Nzambe azalaki simana ya randaki problème na facile. Ozo déclarer ozo beta baboko. Nyonso mona kezalaki difficile, yambala oyo koma facile. Ou est-ce que c'est impossible de nous comme ça pour possible. Pendant qu'on déclare la communauté. Au nom de Jésus. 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 Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Yoka reketa suka poteti. Ozolandangai. L'esprit créateur. Saint-Esprit. Olemba na kalikambote. Okoka na nyonso. Na tongo na lelo. Esprit créateur. Eza lelo komo kote. Ezanga kosalama na yo. Nyonso yo muto sala. Alors lelo ko lekio na makasi. Ezate. Tongo ya lelo. Pesanga solution. Pesanga solution. Nalikambu nanga. Nalikambu ya santé. Nalikambu ya famille. Nalikambu ya bana. Nalikambu ya musala. Nalikambu ya voyage. Nalikambu ya libala. Nalikambu ya kobota. Nalikambu ya mbongo. L'esprit créateur. Yone muto kreyaka. Na tomo na lelo. Oyebi. Nino kosala. Pote ngala sepela. Oyebi. Nino kosala. Pote nazwa yano. Oyebi. Nino kosala. Pote kolele sila. Na belelio. Tongo ya lelo. Telema. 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 Panda kobeta maboko. Panda kobeta. Gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Yoka. Tozo clôturer prière. Nakoyebisa yo eloko moko. Nyonso oyoki. Maloba ya molimo ebimaka pamba te. Soki ebimi ezonga kapete soki esali misala na yango te. Tozana kati ya programme oyo tozobenga influence et divorce. Mamoyo batei yo azingamaki na ba problème. E na kati ya mboka wana juge azalaki motema mabe lokola bandoki ya Congo. Abandai kolinga kovandela ba problème ya bato. Mama oyo ake na kondima. Ake na nguya. Déterminé dengo yoki. Alobi lelo yanga likambo ekokatana. Atako soki ya bato mosusu ekatana kate me yanga ekosala nini ekokatana.
de na lingana yepso ke vi na yo ekese na vi ya bato mosusu. Soki bango bakobondela te etali bango. Vi na nge ekeseni na ya bango. Soki bango bakobonga te etali bango. Yangai vi esengeli esala nini ebonga ekangolama. C'est pourquoi fongola lisusu motema na yo. Fongola motema na yo. Makambo oyoki awa elata nzoto na bomo na yo. Elata nzoto na bomo ya bana na yo. Bien-aimé, c'est toi qui souffres. Yondo zonyo kwama. Yondo vanda ko vandi maya mise bandiko kitayo. Soki okanisi obandiko lela. C'est possible lelo obima awa ozali déchargé. Nzoto ekomi pepele. Situation ya libota na yo omona yango esali nini échanger. Ouvre encore ton cœur. Fongola motema na yo. Loba nkolo Yesu Kristo. Na yoka yo na sango. Loba molimo mosantu. Na yoka yo na sango. Oyebi ngai. Oyebi eta ya motema na ngai. Oyebi ndenge na yimaka. Oyebi bolembu na ngai. Oyebi maloba na ngai. Oyebi bakanda na ngai. Oyebi mabe na ngai. Me juge wana asukaki. Adana sali lolendo. Na kosuka. Na boyi lolendo. Na boyi ko yima. Na boyi badute. Na boyi kindoki. Na boyi lolendo. Na tikeli obo moyi na ngai. Na tikeli o motema na ngai. Molimo mosantu. Kata pe likambo na ngai. Loba kata pe likambo libota na ngai. Loba na yeto nyokwa mi ebele. Bapasi na ngai ewumeli. Na lingi yango lisusu te. Na lingi komona yango lisusu te. Libota na ngai souffrir mingi. Monisa bokeseni. Monisa différence. Namba oba kenda kwanda. Na ngai na yepa na yo. Namba oba vandi na ndako. Na ngai na yepa na yo. Soki osalite. Tokokokana na bango. Na yepa na yo. Oyo kosalela ngai. Ekotinda bango. Baya kolukelongi na yo. Nangonga oyo. Nazana kondima. Nazomona te. Eloko nini. Oyo koleko na makasi. Oyo koboya kosalela ngai. Na yeba na yo. Ndenge ba fidèle nyonso. Ndenge bandimi nyonso. Na tango ya Moïse. Bayaki epa na yo. Na tango na Yesu Kristo. Bayaki epa na yo. Na yokaki na sango. Lazare asekwaki. Na nguya na yo. Bartime ya monaki. Na nguya na yo. Lelo tour na ngai. Lelo tour na ngai. Lelo tour na ngai. Yango na boyi. Ba influence nyonso. Ya kindoki. Ya minyoko. Na ngai. Na via bana na ngai. Na boyi yango. Ba influence. Ya maloba. Ya kindoki. Oyo famille na ngai. Famille ya papa na ngai. Famille ya mama na ngai. Batika maloba. Maloba ya kindoki. Maloba ya blocage. Ya freinage. Ya baseliba. Ya pauvreté. Ya ba complication. Kai. Na yeko longolango. Na yeko longolango. Na yeko longolango. Au nom de la foi. Au nom de la parole. Au nom de la parole. Au nom de la foi. Au nom de Jésus-Christ. Loba eloko nyonso. Oba lonaki. Na nzoto na ngai. Na santé na ngai. Loba eloko nyonso. Ya bo Satan. Oyo elanda ngai. Na nzela ya makila. Ya famille ya papa. Ya famille ya mama. Lelo. Kaka sikoyo. Nazoka bwana. Na biloko wana. Na makila wana. Na maloba mabe. Wana. Na boyi yango. Na boyi yango. Na boyi yango. Loba ndako nyonso. Oyo ezalaka na bapuku. Oyo ezalaka na banyoka. Soki moto ebandi kopela. Ezala bapuku. Ezala banyoka. Ezala bascorpion.
bakoluka nzela ya kobimela nzoto na ngai eza ndako na yo molimo mosantu oza moto na ngai corps étranger nyonso oyo akoma korenie akota nzoto na ngai depo na ye ya souffrance lelo moto ya lola ekita loba ekita ekota na nzoto na ngai enyokola etumba bakor étranger etumba bamari de nuit bafemme de nuit etumba bamaladi etumba esprit de mort moto ya molimo santu yaka kota kati na ngai kabola ngai na beinfluence ya bondoki ya bapasi ya minyoko au nom de qui loba lelo nakotaki awa mpona bika mpona kangolama oyo nyonso na bandai kovivre na bandai komona ya normal ya anormal na vi na ngai na libota na ngai tokomisaki yango normal lelo avec conscience na nguya ya Yesu Kristo na nzela kondima na ngai banomali wana esika moto etumbama na komona ngo lisusu na vi na ngai na libota na ngai na bandeko na ngai au nom de la foi loba oyo nyonso atikala na famille po akontinuaka misalaki ndoki oyo nyonso asalaka continuité ya misalaki ndoki po akontinue pasi na libota na ngai na ngonga oyo aza na deux possibilités ya liboso abongwana soki ti lobi abongwani te aza na tina te na famille oyo ya ngai aza na tina te na vi na ngai aza na tina te na sante na ngai epe ya lola ekitela ye elongola ye elimine ye au nom de la foi au nom de la parole au nom de la foi au nom de la parole loba nyoka nyonso oyo bandai kolia komela mapamboli na biso nyoka nyonso oyo bandai koboma na libota oyo ya ngai loba nyoka nyonso oyo bandai kofrene zi ya libota na ngai na zimbeli na kati ye motu ndeko kata ye loba na zimbeli na kati ye motu nalingi namona loboko nokokata ite yoka ngai ntango nazoloba nazwi mbeli zwa yango ntango nazoloba kata ye kata yango kosalela nga lolendo awa te zwa mbeli kata motu ya nyoka wana nyoka wana faut libérer ba mariage na bino il faut libérer vie na bino loba nazwi mbeli au nom de la foi au nom de la parole loba nazwi mbeli mbeli oyo erataka te na kati motu ya nyoka oyo motu ya nyoka oyo motu ya nyoka oyo motu ya nyoka oyo ekatana omodeki eza na bandeko mosusu baza na kosala maseki ozokata motu anyoka nde bakataka fumbwa yo kanti nyoka eza fumbwa zwa mbeli na yo motu ya nyoka oyo ezokatana soki mpe nyoka yango eza yo motu nde ekokatana lelo zwa mbeli motu ya nyoka oyo ezosala nini nyoka oyo abimisa bavene na maseke mpona kodétruire bino motu na ye ezosala nini mwa oyo ti ezosila ebembe ya motu wana fo oyo elala loba nazwi mbeli au nom de la parole au nom de la foi na kati motu ya nyoka oyo loba na kati motu ya nyoka oyo loba yo nyoka oyo ozala outa na famille ya papa na famille ya mama to na quartier to wapi kosala
na yo konuire ngai konuire libota na ngai mutu na yo esala nini esala nini esala nini esala nini esala nini au nom de qui au nom de qui dieko na ngai histoire na ye esili histoire na ye esali nini histoire na ye esali nini ozo vivre makambo mosusu oya koluka elongi na ye kutana na elongi na ye vivre miracle na ye ozonga nese nyoka wana korenie lisusu nazoyebisa yo ke timu ezosila nyoka wana azolala soki baza mibale basala mariage ya tene bango mibale mitu ezosala nini mitu esali nini banyoka wana balali soki azalaki na famille ya papa balali soki azalaki na famille ya mama balali tekamwa te komona ata twa bibembe elali eza banyoka wana loba na boyi loba na boyi loba naza mwana na nzambe ngai nazowumela libota na ngai bazowumela loba bakontra nyonso oyo bandoki basinyaka bango bawumelaka bana na nzambe bakufaka loba echange bango bakowumela te loba kobanda lelo na famille ya papa na famille ya mama oyo akowumela oyo abongwani oyo atiki misala mabe oyo atiki koloka oyo atiki koboma au nom de la parole au nom du Saint-Esprit loba oyo nyonso azala mokolo azala mwana moke asimbi misala mabe po adétruire po aboma yende akokufa yende akokufa nata oyo nga na telemi nata oyo nasali alliance na esprit grand créateur basorcier ya libota na ngai basorcier ya mboka na ngai bakorenie te tanke ngai naza na alliance na Saint-Esprit au nom de la foi au nom de la parole loba maloba nyonso oyo batikala ikokondane famille libulu etimola na ngonga oyo maloba wana ekundama au nom de la foi loba libulu ya monene etimolama maloba nyonso ya condamnation oyo ebimaka na banzungu ya kindoki ya famille ya papa ya famille ya mama ema ya mabele ebeta maloba wana eantere yango au nom de la parole au nom de la foi loba oyo kotia tembe na semaine oyo na mois oyo na année oyo kotia tembe na nzambe ya vengeance na nzambe ya moto nzambe ya mai nzambe ya mopepe azala elimine oyo kotia tembe na bapriere oyo azala elimine oyo kopersevere olanda ngai koluka ngai koluka bana na ngai na ndenge ya mabe akutana na epe ya vengeance azala elimine loba nzungu ya kindoki oyo ezotoka na famille ya bapapa na famille ya bamama ezoluka makila ya bainosa na ngonga oyo nzungu wana ebanda kozika ebanda kozika esika mo ebanda kozika esika mo ebanda kozika loba na se bambeto esika batia biloko na bango moto ya vengeance ekende kokota na se ya bambeto esikisa banzungu na bango esikisa ikeko na bango loba na batoilette esika balona misala na bango moto elanda bango moto elanda bango epanza bango loba na porte ya ndako na porte ya lopango esika batia babalance
ngai. Obiki. Pona ba prière na ngai. Lobo bana na ngai. Okangolami. Libota na ngai. Obiki. Bokomi libre. Au nom de la parole. Au nom de la foi. Au nom de Jésus-Christ. Lobana biki. Bena longi. Lobana biki. Bena longi. Lobana biki. Bena longi. Lobana longi. Bena kangolami. Au nom de qui? Au nom de qui? Bien aimé, nani ayaki epani azonga ndenga yaki. Na boyi ozonga ndengo yaki. Mabele emela ba problème na yo nyonso. Emela makila ya botutua. Dala mabele emela kore data na abira. Tika misala nyonso ya mabele ataki yo. Ekweya. Bakraka ekatana. Bashene ekatana. Malédiction ekweya. Mabele emela yango. Moi ya nzambe bundela yo. Volcan ya nkolo ebundela yo. Balion ya lola babundela yo. Au nom de la foi. Amen. Amen. Gloire au Seigneur. Merci Seigneur. Ah Yesu. Amen. Fande sikozali. Kola pambola yo. Bitumba ngo ezalaka boy. Bitumba ya modèle oyo. Vraiment jamais ozo échec. Au cause échec. Mwana mwasi ya juge. Azalaki penza mwana vengeance. Pour juge a cédé. Bana vengeance ba ishiwaka te. Ndengo zobima lelo. Okokutana na échec te. Amen. Pendimela ngai. Ke mitu ya nyoka wana ekatani. Amen. Awa tozoloba. Mikila na bango ezosalaka bo. Amen. Pona nini esala? Ah, loba te. Po mutu esesa. Nyoka soki mutu ekatani asalaka. Amen. Amen. Nyonso azosala wana pamba. Amen. Mutu na ye esali nini? Semeno ata bibembe lali 3-4. Komi tu samate. Waneza bibembe ya mitu ya nyoka esali nini? Ko vivre te na kati ya souffrance. Foto boya yango. Comment nzambe akeli mokili atie bozwi. Foto pema. Foto zala bien. Toya na mokili yango toza bien te. Après nyonso tozo tambola na kombo ya nzambe na monoko te. Nzambe aza nzambe ya bikambo. Amen. Ozobima wa ozobima mutu mosusu. Amen. Oyo alongi. Amen. Eloko akobangisa na nzela ezala. Makambo na yo ezwi nzela mosusu. Amen. Oyoki ngai. Amen. Na lo makambo na yo ezwi nzela mosusu. Okoti na nzela mosusu. Nzela victoire. Amen. Mwana mwasi ya juge makamne katana mokolo wana. To sala gate ba prière ke ozo solution lobby. Pona nini lobby kuna? Biso ba prière na biso solution na yeza mokolo nini? Lelo. Tang bate yawa mwana mwasi ya juge akene o juge katalika mnanga lobby. Le même jour. Moté ya lobby ezana ba dossier mosusu juge avant de la guerre. Kolomoko to sambeli po basalela mwana mama soza ba démarche à voyage. Moto abando sala ba démarche azala ina ba passeport ya bato ebele. Ba yeko pesa ye passeport ya mwana mama na biso soza. Azwi yango akei. Ma soza ntango azonga ki alobini. Ale bino bosambelaka ye moko ale beza na bato na ba mbongo na bango esali 2 ans bopesingaka boye na kotisi vise bimi bino bosalaka nini bosambela ya solo pe biso tosalaka nini bosambela biso tokobika na nzela losa ndako anganga tokokota yango so mutu ayeli lisolo ya ndako anganga
kokota te soki kokota okukufa po ndenge okoti ya ozosambela okomela liso makila ya bato te so bandomela yango kala nde okoti ya kokonfese yo na makila tene boka bwana so moto ayoli yo lisolo ke tokende kanga libota na yo sala boye komeka na yo te okokufa po epe oyo totomoli boye nyoka nyonso akokuta ata alobi ya kokata na minui ya kosala nini po epe wana asiliki atikali kaka na position ya défense nazo défendre kaka bana ya vengeance toza na temps ya vengeance toza lisusu na temps ya ngolu te na ngolu ezalaki papa Steve soki moto aye abeti yo aloki yo akangi yo banzela bapapa paster batindi requête bandimie priez pour ceux qui vous persécutent priez pour ceux qui vous troublent pasteur moto abomeli yo mwana yo prier azalaka lobi abakisa koboma yo prier lobi azalaka te yango bomoni bandoki bakoma kowumela bana nzambe bazokufa na ba 50 ans 30 ans omona ndoki asali 100 ans na tango ya biso ndenge tozawa ndoki akowumela te soki akolinga kowumela abongola nini soki te bandoki bazala efase biso toboyiki ndoki toboyi misala ya nini ya mabe. Je t'assure que ma camonaise ali polele. Il n'y a plus d'obstacles. Yo moko komona ke ya solo ma camonange salini échange. Nzambe ya lola apa molabi. Amen. Lelo mukoloni. Lobi vendredi tozali awa na prière. Biso na prière to bondela moto te. Po biso tozala prière ya bilombe. Donc oyo akokokata akatani atikali. Baba do bondela ba na tango a grâce. Donc il y a des prières pour l'église et tout, le pasteur a joué ma bonne. Ah ouais, pas pasteur qui parle ma bonne. Donc ça, il y a 2 personnes pour attaquer. 3 personnes. Donc ça, il y a donc ça, le sambo ya bilombe. Tant que David a eu Goliath a été menacé, yo mon David a été ciblé sur mon token de tomber à Goliath. Mouton a découragé. David a levé na bêta Goliath. Na pas sa bateau force. Aya éliminé Goliath. Sangwa David tikali wapi na moki so benge toke prière alingi te alingi bakwitine ya pongi ya langwa kilobi tike na mbeto kende ko samba tango kokuta na makambo elati ye akoya kotuna yo osambela ka wapi tokende luke longi ya nani lo sambo ezata ya kobondela lesusu bato amen donc musu muto bon toke prière ye wana loka kayo yango omoni alinga prière te ye muloki munene Ozo bon de la a découragé les sous. Tellement na vie, il y a prière. Lobby vendredi, na même heure to kozala dimanche, to kozala na clôture ya monene, na thème oyo ya influence et divorce. Nzambe ya vengeance apa monabi. Amen. Ce qui au monde esika moko ya bien ya monene. O to kocha église, oyeli biso sangoan. Solo na batwa. Se ba opesa ofele ba pesi se be ba le bo futela yela biso sangoana to solana batwana to lingi ko sika wa penza to bâtir ndako moko ya bien en attendant tozo sala ba cotisation ya ko sombe sika wana ba proposer biso na kitambo cotisation na yo to zape ko sela yango pambola bandeko de gauche à droite pona lelo to suki wana ozalaki na rendez-vous au tikali. Esprit tout seul puissant. Everybody listen to me. Créateur de toutes choses et de tout esprit. À toi les gloires et les honneurs, les louanges et les adorations, les puissances et les forces. Oh, lumbe lumbe. Ezali prophétie il y a tant de vengeance. Tosa mongongo na nzambe mokili. Tosa mongongo na nzambe. Boyoka message. Il y a tant de la fin. Peya débit à temps.
Pona bato mabe tika koboma baninga pe bato malamu tika lolendo ya pamba tika lolendo ya oyo nde moto tika kipomba ya pamba oyo nde mai tika kipomba ya pamba oyo nde mopepe kosuka esangani basila kosuka ekomi molunge yango tobengi lumbe lumbe mwete mwete réchauffement climatique au Congo. Mokola suka ekozala somo mingi bato ya loi ya Moïse ekozala somo mingi lokola Pharaon suka ekozala somo mingi vengeance kanga bango pona nini oyokaka te Corée d'Atambiran bakutanaki na lumbe lumbe mpe mwete mwete yo pona nini oyokaka te yo ezala na temps ya grâce Ananias na Safira na Elimas les magiciens bakutanaki na lumbe lumbe yo awa pe na vengeance mwana na mwana bendana yo mpe ya mikebisi kasi bana na Nzambe bozala tranquille boza na problème na moto te mokola suka ekozala na Afrika mokola suka ekozala na Europa mokola suka ekozala na Amerika lokola oboyaki conseil yo bunda sikoyo bunda na moto na mai yo mpe na mopepe bien aimé fongola motema na yo changer position mokola suka ekozala na bandoki mokola suka ekozala na barishe mokola suka makambo ye mabe politique mokili chauffe yo merci éternel yo merci mon père merci esprit tout cette puissant mutu na libaya ya jugement omoni esika tokomi ekozala na lifelo mokola suka ekozala na lifelo mokola suka ekozala na lifelo yo yo mokola suka ekozala na église mokola suka ekozala na église armée à justice ekozala na église esi ekiti yo à mettre fin na makambo nyonso tuna bango venger bango juger bango les jours vengeance kanga bango de l'éternel vengeance kanga les jours de mon père aujourd'hui c'est le jour de vengeance okoéchappe ndenge nini ndeko na ngai tolobaki banda kala oboya ekoyokela biso tala sikoyo mokolo ezali ekozala somo mingi mokolo
ezali ekozala na Kinshasa, mokolo ezali ekozala na Katanga, okokimela wapi? Na est, ouest to nord to na sud, en Afrique baby. Yo